Mbonda ebeti lisusu na avenue Lovo na quartier 5 na mboka Lukala, wapi oyo lopango moko kolo na yango akufa kala to mpe atika mokili ya se. Makambo ezali kosalama esali biso nzoto malili, yango biso tozali komituna boni mpo eske soki mutu akufi akoki lisusu kozonga na mokili to mpe soki bazongaka bayaka koluka nini? Ndenge kaka balobaka soki omoni ndoki belela. Bandeko bafutelaka na lopango oyo bango bakoma komona mutu oyo akufa akoma kozonga. Selo bango ezali ndoto te, ezali realite ya solo penza. Kasi soki tobombi elongi ezali kaka po na ba raison de securite. Aboyi na ye ba problème mais abetisi mbonda. Mbonda! Beta na yo yaya! Nalalaki ba 20 heures je crois ti ba 1 heure 30 naye kolamuka eh, pongi esili nabimi nanga na subi mpo nazala na petit so nanga na subi nazongi na mbeto baluka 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 pongi eza te mwana mpe oyo moke kolela nini na bandi obondela nano nabonde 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 nalali do nalalaki te eh, natie kaka boye naza na mbeto contre naobondela mwana ali mbala moko na santi kaka mama na biso awa aleki apesi moto mbote libanda ko kya mbote kino aleki na ye ko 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 siko boye na bomoi boye eza te ko pongi o nini rien abandi koleka abandi koleka akei atokoni akoti na ndako abandi osopa mai na bido azosokola oh naza kolamuka eske bagarso bazoyoka moto akoti na ndako aosokoli te nalamuki nalongwe vraimen na mbeto mwana alali na depose na kiti na mbeto natelemi nga oh. Bagarso oyo baza kolala eske bazoyoke eske bazoyoke nayebi te nayoki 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 sisi eh, azosukola azoloba azosukola azoloba azoloba azosukola azoloba azosukola azoloba koyima yima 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 nga oh. Tiens, makambo eza réalité eza vision te eza ndoto te ti asilisi kosukola abandi susu koya kwa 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 alaye sikoyo na katikati ya porte na nga oyo akotisi loboko na katikati ya porte oh. oyo loboko ya moto me loboko moto me ozomona loboko mizopela boye donki misika basuki ya moto ebandi otelema ngai nzoto mobima donki nga nzambe kopesa nga bobangi te na bandi obondela na kombo na yesu bima na kombo na yesu na bima awa te awa te okolonga te awa te yo deja si okufa si nayoki yo eza maki ngandi boye boye oh. ti mbala moko loboko ne ezongi na libanda ntango ezongi mbala moko nafongoli porte naye kotelema awa namoni kaka boye moto achange sikoyo nzoto ya moto mosusu nga na nkombo na yesu namoni eza yo me awa te toza lien moko te mpo ya kofilisaka biso bato ya bomoi na yo moto kufa luka bato mosusu bi tofutelaka awa te awa te mbala moko mpe moto alimi namoni mpenza eza ngai ti nakoti na ndako nga oh. Courage oyo nazwa yango wapi nabimi ti libanda naya kolobisa motu oyo aza suspect donc oyo namonaki navandaka awa ti azalaka ndo nazalaka awa namonaka eloko te mais avant ya makambo namonaki banda nabotama na namona yango te nayebi te soki combien de mois bamwana kontaki te eza ndoto te eza vraiment boye nazalaki ya kolala te miso ya kofungwama mipungi eza te eza ndoto te ko nalali nano rie eza ndoto te réalité boye nabimi vraiment ti awa namoni mpenza moto awa asoti eh? ake siko boye achange mbala moko nzoto ya moto mosusu ya mwana mobali moni mpenza ke abaluki siko mwana mobali ngai nayebisi awa te okolonga te nabandi kobondela kaka ti bamoko mpe ntango nafinika boye misu alingi Boye te, boye te, boye te. Ndenge balobaka bakufi batikala na mboka na bango me bato ya bomoi bango mpe bazala na kote na bango. Oyo azali kotungisa bandeko oyo batikala mpo bango bazali na bango ba locataire mpe bafutaka mbongo na bango, bazali na likambo na bawei te. Boye te, boye te, boye te, boni kotungisa milimo ya bato boye. Na yango bomipesa na losambo, pasteur, mpo diabulu na maseke na ye jaja alonga. Tia bango à l'aise. Mbonda ibudidi!